Coucou ba yaya, ba papa, ba mama ya canal Mimi Selunga TV, napesi bino lisusu ba mbote. Bolamu na Nzambe ezala likolo na bino, Nzambe abomba bino, Nzambe azala na bino na mabota na bino mobimba. Donc ba mbilinga mbilinga te ya diable, ah faut kobengana Ka nde tolobaka ba mbote ebele, ba dimanche malamu, bozala penza malamu na mabota na bino, na ba papa na ba mama, mobulu te na ba ndako po mida alingaka molimo ya mobulu te. Eeh molimo na Nzambe eza molimo na kimia, molimo na esengo, molimo na peto. Esika peto ezali mabe ezalaka te. Ba ba yaya na nga, ba papa na nga, ba ndeko na ngo nalinga makasi, lelo bomoni nayeli bino style à l'africaine. Eh, ata bino moko nayela bino kaka makambo ya wow, ba biloko ya bien esala bino ba bien makasi na ba ndaku. Lelo naye kolobela dernière fois nasalaki video na ngai ya maputa kolakisa style africaine kokolata ngo na pantalon jupe pe liputa pamba africain totika soni totelema. Lelo nayeli bino lisusu Eh, bomoni yango suki na nga donc suki naza kodia na mwa basuki ya pembe me naokela yango soni te soni mpo ya nini ata bino moko milinga ndenge ozali to milinga modele nzambe akela biso nalobi na nga te ke tokotia so bakabelu te wi tokotia bakabelu mpo efasilitaka biso mpo ozokeka mbangu na mosala papapapapa obeti kaka boye yo wana osote Ozomona eh, esalaka bien mais heure moko pe ba biloko na biso ba look na biso esalaka biso pe kitoko makasi eh, ndeti nga boye nde nabimi ya nga ya bino Mimi Selunga eh, est-ce que na suki na nga moko naturel nabimi mabe nabimi vraiment mabe boloba na nga na ba commentaire soki nabimi mabe mais soki nabimi na nga kitoko bokomeli nga pe donc yango nayeli bino makambo ya bien bolanda oyo eza suki na nga moko Hein? En tout cas eza soni mingi eloko bandi osala nga mpenza ke nakolisa suki na nga mpe eza awa na, na bamboka na biso nakendaka bacours eh, nakendaka bacours omonaka lelo na semaine oyo boye nalati perruque ya chocolat semaine ekoya perruque ya rouge semaine mosusu perruque ya, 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 ya jaune semaine mosusu eh, bakolege yo kaka oh jaune jaune kitoko kitoko bango soki okoti ka boye eh, ochange eh, ochange oh, oh, ne obimi neti yo te ekomi kosala nga tellement soni en tout cas bandeko bandeki kosala nga vraiment soni nga na bi e eh, nzambe baninga banda toyebana ata mosusu cour esala 6 mois oyebi ke banda toyebana na bandeko na, na bakolege wana bayaka kaka na basuki na bango Mosusu soki aza na poni poni na ye ka mosusu soki aza na courte courte ka mais ngai kaka nga pe kaka noir nga moko nga noir kaka nga moko ba mama soni nazoyebisa bino soni vraiment omona naoyoka soni professeur soki aye fo batia nga kaka ka o oh, lelo oye na nini mosusu obosuki no ezalaka nde nini ah suki no Nazo banga nazo mona suki yango eza nao malonga te naoya nango ndeni pe ba temps koketika bana na ba classe mbangu mbangu donc esengaka kaka perruque ya mbangu mais nalobi nazwelaki yango decision nga bi non faut naluka nakolisa pe ata mwa suki nakotambola pe bamona pe suki na nga pe eh, po nga pena kote complexe en tout cas nzambe eh, moko asalaka complexe mo oyo ya complexe nga nazalaka na nga te Nazalaka na nga te mokolo yesu asalaka moi ya complexe en tout cas nga nazalaka te nzambe pena atia nga penza cote alobi te mwana nga yo na complexe te eh, en tout cas nazalaka complexe te nayebi te ba complexe ya basi soki babenga bango nde nini nayebi te nazalaka na nga complexe te nga oyo eza ya nga eza ya nga nalinga nzoto na nga elongi na nga suki na nga nyonso eza ya nga nasepelaka nango Eh, nasepela nango totika koenvie totika koenvie koenvie eza malamu te koenvie eloko ya moninga moninga aza boye yo okomi koenvie koma ya yo okoma no neti ye eza bien te ozomona eh, bakota milimo ya koenvie wana esalaka bato eh, okokoma na molimo mabe ebendeli yo mpe jalousie ebendeli yo makambo mabe mabe eza kitoko te eh, bandeko totika molimo eza ke ya complexe mpo ngai namona yango complexe eza, eza faiblesse makasi pardon donc complexe eza mpena faiblesse makasi moto aza complexe ase limitaka na nyonso. Tolinga basuki na biso. Oyo eza thème ya complexe te, mais ekoti kaka mpo ezosala mpe genre. Donc tolinga basuki na biso, tolinga vraiment balook na biso. Mondele mpe so amoni boye nga na nzela, batalaka nga mingi mikolo mpena. Ntuka baotala nga soki kaka natamboli wa kaka o oh, shon o oh, misu mpe oya kaka o oh, asimbaka eza suki na nga. Donc ozomona bana na biso ya mike bazokola, tokomolakisa bango deya bamakambo mabe. Mwana azokola deya na soni, mwana azokola na soni déjà ke esuki na nga, nalingi na nga te. Bana bakomi bana ba 11 ans, bana ba 10 ans, bakomi otia deya baplante, baperruque. Ozomona perruque eza bien, eza mabe te, mais ezobebisa biso mpe basuki parce que vitamine nyonso ezosila. Omona okomi mabandi, hein? Omoni jeune fille akomi na bamabandi, basuki eza te, excès de perruque. Faut to, toyeba eloko wana te. Faut basuki na biso ekɔtaka mo bamama mipepe parce que toya deya na mboka moko déjà awa, vraiment mboka malili. Donc bamakambo ebele ebele. Sikoyo yo na moi oza na perruque, na ntango ya malili mpe perruque, eh? Donc suki vraiment motu ozokɔta mopepe te. Yango wana toteya mpe bana na biso, toteya bana na biso ya mikie, toteya bana na biso ya mike, tolakisa bango. Mwana, longola soni, lakisa mwana mama. Totika complexe. Complexe oyo eza na biso bamama, yango ezokɔta mpe na bana na biso. Ozomona mwana akotambola na suki ne boye te: "E, nazoka soni, e, nazoka soni, e, nazoka soni, na okoka na nga boye te." Babando eza mabe, bamama, eza mabe makasi, eza mabe. Bamama, bapapa, eza likambo ya kotelemela bana te, mais eza likambo ya kolakisa bana ke omoni na perruque okobima, na suki na yo moko mpe okoki mpe kobima. Tolakisa bana, tolakisa bana complexe te. Afrique, totika makambo toza nango ya complexe, eza mabe. Tomilinga. Yango tokomi komona mingi akesalisa nzoto, aza alingi kaka koma soki ndenge nini. Eza complexe nyonso wana, eza complexe, eza mpe lisumu. Nzambe asali yo modèle asali yo, milinga ndenge ozali. Eza lisumu na biso bana na Nzambe. Nyonso oyo ngai nalobaka, nyonso ezoengelaka, eza or te. Nayaka otelemelaka makambo mabe. Toza baafricain, tolakisa bana. Ata suki na yo oyo, soki mondele aseki yo, yebisa: "Eza ya nga." Nga nde naza boye, naloba yango. Soki moto aseki nga, oseki nga, eza ya nga. Naa na mbongo te, eza nga. Naza naa kitoko te, eza nga. Naza soki na bilamba te, eza nga. Eza yo te, o oh, eza yo te. Moto akoseko mpo na eloko oyo eza nde nga, eza ya nga, eza na yo te. Napesi yango mpe yo te. Do tolakisa bana, tolakisa bana na biso, tolakisa bana. Nazobeta se te, hein? Style africaine, tolakisa bana, tolakisa bana. Mwana koobenda boye waka kitoko, Tolakisa bana nzela. Bana, bana so na baclasse basouffraka bamèches. Nga se baseka mpe bana na ngai, babi: "Toyebi suki na yo te." Mwana na ngai mwasi ayaka na ndako na kolela, abibi mundele mwa alobi mondibu ayebisi ye: "Toyebi suki na bino te, car bamèches, bamèches abendi yango boye, eza kitoko te." Esalanga mpasi. Yango nga nayebisaka bana nga: soki mikwana nakoki okanga suki te, kende, eza suki na yo, koyoka soni te, eza suki na yo, eza suki na biso. Bango baza mindele, Nzambe apesa bango suki ya elemba ya milai. Biso toza bayindo, Nzambe apesa biso suki oyo ya makasi, ezoconcorde na poso na biso. Bato balobaka: "Nzambe mpo ani asala boye?" O sikoyo oza mwindu boye, oke eza na suki ya mondele, soki oyo elemba wana ya milai, omwa te, obima lokola mami wata. Faut kaka boye Nzambe akanisa kitoko. Toyebisaka Nzambe teke Nzambe mpo ani Nzambe asala bien. Toza loposo na biso nde eza boye, donc econcorde na basuki na biso na bandenge na biso. Bozomona bandeko, donc mama Mimi alakisa bino kaka ntango nyonso biloko ya kitoko, kitoko, kitoko. Tozonga bato, africain, totika, tozonga bato. En tout cas, video nanga ekomi na suka. Napesi bokende na canal na biso lisusu, La Reine Nzinga, La Reine Nzinga, donc Nzinga ya bambande, angolaise. Bopesi ye bambote, boke kuna mpe botali, boyoki baconseil ya bien. Mama na biso La Reine Nzinga apesa baconseil ya kitoko. Napesi ye bambote ebele esika azali. Donc Bokende bo s'abonner tosungana hein bandeko sunga nga nga nasunga yo tia nga loboko nga natia yo loboko toke liboso bozanga te na ko commenter ko like hein ko partager pe soki osepeli motema ya be opartager ntango baotala bavideo ya boye ya mama mimi alakisi na eloko ya mabe te afingi te eza kitokos bomoi te ke bato baosepela donc soki motema mabe te oko partager oko commenter oko like hein soki nde motema mabe abonne pe faut bo s'abonnaka bo s'abonner oyo eza canal na bino moko abonnez vous massivement ekosala nga ba wow ka nde nalobaka wana napesi bino bambote ebele ba dimanche kitoko nzambe azala na bino en tout cas tokutani mbala nsima ciao ciao.